Tina na esengo. Tina na esengo. Nazali mopesi toli. Nazali mokonzi ya lisanga. Nazali mobali mpe tata. Nazali mwasi pe mama. Tozali biso banso bato na mikrobe ya sida. Biso banso bato na mikrobe ya sida. Na ebandeli ezalaka pasi. Likambo monene na bomoi nanga. Tango nazwi kizama bolakisi makila, mikrobe ya sida ezali. Nazalaka na posa ya konganga makasi. Ya kosilisa mai ya miso nyonso. Nalingaki ezala bobosani, tupi kaka ndoto moko ya mabe. Bozwi kizama wana ezalaka lokola nzembo ndeke na suka bomoi nanga. Nazalaka lokola peli. Pelo ya bosa nzela esobe. Na mitungisi ya mopepe. Ya ebete esika bodumai. Ebembolo. To penzela yekokumba esika akani. Peli susu. Mikolo ebele. Na bobangi. Kakanga moko. Molili. Nazalaka kumitu na tangu iso. Pona nini yela kanga? Pona nini? Pona nini? Nazalaka na bobangi. Ata ya kotala atala. Nazalaka kobanga makanisi ya bandeko nanga. Moto nyonso alingaka kozala na soni nanga. Na yango nafandi sika nanga moko. Namonaka mabe nanga. Pe mabe na ye. Yepe. Ponanga mokili sukaki. Nyonso silaki. Elike ezalaka lisusu te. Pona nini koluka lisusu? Nyonso esilaki penza. Mokolo moko nazalaka nikuke nanga mawa pembeni ya radio. Nambala kaka nakangami na liloba moko na kati ya nzembo. Tango minzoto ekotikalaka na kati ya motema na yo, pe na likolo esengo kozala. Minzoto ezali elike pela tango ozali na bomoi. Tango natali elili ya mama nanga, nabandi oyo azalaka koloba na bomwana nanga, tango nazalaka na mitungisi. Soki olingi bomengo, nzima nanu bapasi na yo. Ebongi nazwa mokano. Kozala na kati ya mitungisi, to kotelema. Nyonso nanga moko. Nemetele na tela pe na lobi. Tika makanisi telema osala. Nazwi makasi ya mwana mobali. Piko ya kozongela nyonso. Ya kobima na libulu. Makasi nanga elike nanga. Nakukaki kozwa epai nyonso. Libota nanga. Bana nanga. Baninga nanga. Bonzimi nanga. Na nzambe. Elonge zali. Bokasi ya minganga. Bisiko basungaka bato bazali na mikrobe ya sida. Pona nini te kozongela mopesi tolio na ndako ya bizama. Alobaka te ndako kotikala polele ponanga. Mingi balinga kozokisa nga motema. Pote bokeseni ezali kaka. Kasi ezali na bato tokokoti ya motema. Etikali kaka koyeba bango bazali. Kotubela pasi nyonso ebikisaka. Nango nazwi makasi nanga nyonso ya kolimbola na basusu. Epai mosusu bosundoli esalaka pasi. Kasi nyonso bakoloba to kosala ezali pamba. Puti nazali na basungi ebele. Bolingo na bango ebongolinga. Tongo yo mwana nanga ya mbula mitano. Aye na mabolongo nanga. Pona kuyamba nga pe kopesa nga mbote. Ezali
lokola kisi ya makasi. Nalingi kozongisa lokumu na baboti pe ninga nanga, po boboto pe makasi na bango epesinga bosungi na banzela na nga nyonso. Sikoyo nakomi na makanisi ya sika, na bongwani, na bongoli makanisi nanga, na nzimi ndenge nazali, nazali na mikrobe ya sida. Nazali na mikrobe ya sida na nzoto, kasi na longoli tina na yango na bongo nanga. Nabimi na boloko, na milimbisi, yepe. Nazali makasi, nazali na elikia. Eloko moko te ko bongola yango. Na yango oye koya eya, na kokoya ta moko te. Na kokumbu moinanga na esengo. Na makasi nyonso na elikia. Nazali na tina, mingi bazali na posa nanga, bandeko, baninga ya mosala, pe batu misusu bazali na mikroba sida. Nazali ko bunda po na bango, pe ezali ko pesa nga makasi. Na poni nzela nanga, kotala se liboso. Tango bayebisa kanga te nazali na yango, nalimbaki makasi. Mokolo mosusu, na yebisi na moninga moko, azungu singa na koseka nyonso, eti kolimbisa wana nde basalaka libanga ya talo. Baninga, libota nanga basiminga, pe bapesinga makasi na banzela nanga nyonso. Nano nazwa bosungi pe esengo ya boyete na bomoi nanga. Likamwa, na makanisi nanga ya sika, bomoi eza kitoko. Namoni kutu eleki kitoko koleka baye bazali na mikroba sida te. Bomoi nangai kongenga lokola moi. Sikoyo, tango iso, nazali kobuka mokuwa tango iso. Bazali na mikrobe ya sida bazali. Mobombe sekele, moninga nanga, mokonzi na biso, ndeko nanga, mwasi nanga, mobali nanga, baboti nanga, mama.